En tout cas, esalaki nga mpasi mingi. Nayaki, natuni mpo nandimaki te, mpo nayoki ata sango ya liwa te, toyoki ata eloko moko te. Sibiti makabo toyoka kufi. Naza mwana epa na ye. Nayoki mawa mpe mpasi mpona bandeko na ye bamusicien. Vraiment nayoki mawa, esali biso mpasi. Oyo akufi aza moninga na bango musicien, mais tomoni totikali komona ata musicien moko te. En tout cas tomoni bango te, tomonaki kaka soko moto yango Chaka Congo. Bayaki na Jado le Cambodgien, mais bakitaki te, bazalaki na kati ya voiture. Chaka Congo nde moto ayaka, mais de bamikolo oyo naomona ete jour wana bayaki na Jado, basukaki kaka na voiture. Toza contact na bango, mais lobi mpenza oncle aokota mabele, ye mpe biso kaka pasi, pasi makasi, age ya mokie. Tomoni ministre ya culture aye te, mpo ndenge aza star, il faut bakende kodécorer kuna ndenge badekoraka bastar na Victoire, mais tomona ti sikoyo toyeba te. Mbote mama. Ah, mbote. Kombo nani? Kombo na nga Maamushi Kati. Mamushi, ayebisa biso par rapport ya Fabrice oyo totika biso. Oza nani? Oza ndeko na ye? Bon, par rapport ya maestro Fafa de Molokai, nazali leki epai na ye. Azali yaya oyo vraiment tokolaki na bango vraiment ensemble. Bamoni mpenza bomwana na biso, bango na Kimbangu, biso na Kasavubu. Mais soki na ye mpe awa kati na lopango oyo, mpo azali famille. Vraiment liwa na ye esali biso mpasi mingi komona lelo yaya atiki biso kaka boye, akei. Mais na elongo na Nzambe, akei te. Alors, de son vivant, okokaki sango te ke nazobela gravement malade? Bon, nayokaki sango te, nazalaki étonné. Ya na nga Caroline abengaki ngai. Bon, nazalaki mpe na matanga mosusu. Ayebisi ngai, alobi: "Yaka na Busumelo awa, Fafa de Molokai akufi." En tout cas esalaki nga mpasi mingi. Nayaki, natuni mpo nandimaki te, mpo nayoki ata sango ya liwa te, toyoki ata eloko moko te. Sibiti makabo toyoka kufi, mais ezali mawa mingi. Mais ekosala biso mpasi mingi te, mpo Nzambe asali lowa tovandi na ye. Bokabwani eyali mpasi, tokosenga kaka na Nzambe asunga biso, mpo atiki bana. Bafani ya Viva la Musique Village Molokai, neti biso tokokosupporta moto, okoloba na biso nini? Bon, nakosenga na bafani ya Viva la Musica, nakosenga na bino en tout cas bozala kaka na kimia. Vraiment liwa oyo efrappe biso nyonso, na biso na bino, me nakosenga bozala kaka na kimia. Ezali mawa mingi mpo eza motu oyo bovandaki na ye na kati ya Viva la Musica. Sikoyo tokosala nini? Ezali deja eloko Nzambe esi abongisa yango, liwa, bokabwani ya lipasi. Biso na bino famille, biso na bino tozalaka na kimia mingi, ya koloba eza te, na suki wana. Bon, mpo na bafamille biologique, nakosenga mpe bafamille biologique mpe bazala na kimia. Biso nyonso togarde kaka kimia, mpo azali kati yaya oyo avandaki na biso. Ezali eloko Nzambe asala, liwa, kokabwana ezali mpasi mingi, me nakosenga Nzambe asunga biso nyonso tozalaka na kimia. Bonsoir. Kombo na nga Mama Gina. Par rapport ya Elise oyo atiki biso, oza nani? Naza mwana epa na ye. Alors aujourd'hui, monde artistique et puis famille biologique bazolela, message nini opesa la famille biologique d'abord, après famille artistique na ye? Ah. Vraiment ya koloba eza mingi, mais moyen naloba mingi eza te. Nayoki mawa mpe pasi mpona bandeko na ye bamusicien. Vraiment nayoki mawa, esali biso pasi. Oyo akufi aza moninga na bango musicien, mais tomoni totikali komona ata musicien moko te, malgré balobi eza, bazolobaki eza confinement, bazoba eza confinement. Oui, bien sûr, toboyi te ke eza confinement ezali, mais fallait koassister même famille. Bao bavandi na se bazolela papa na bango, bao bazolela noko na bango, esali biso mpasi. Si je comprends bien, c'est moment retaillé déjà. Ata moko te, totikali komona ata musicien moko te. Bato bazoloba ke non, Fafa de Molokai serait mort ya coronavirus. Pardon, c'est-à-dire? Te, akufi na coronavirus te. Ezalaki kaka malade, santé ebandaki kodéranger, mais eza coronavirus te, eza coronavirus te. Ah, merci. Kombo na nga Mama Charlotte. Nazali bandeko ya mowei, baza bacamarade na ngai, tokola na bango. En tout cas esalaki nga mpasi mpo na moi nano toyebani bien, tomesani, tokoli bisika moko, biso na sport, bango na Busumelo. Donc esalaki nga mpasi makasi ke ndeko na biso mobali akeka. Natuni maladi nini yango oyo awumeli na maladi te. Ah, na regretaki yango makasi. Nga be ngambe ya mobali oyo alali kaka boye, esalaki nga mawa mingi. Ti bovandi boye, omoni ya présence ya bamusicien oyo minene toyebi na mboka baye déjà? En tout cas tomoni bango te, tomonaki kaka moto yango Chaka Congo. Chaka Congo. Bayaki na Jado Lekambo Jeme, bakitaki te, bazalaki na kati ya voiture. Chaka Congo nde moto ayaka, mais de bamikolo oyo naomona ete jour wana bayaki na Jado, basukaki kaka na voiture. Mpona famille na ye, pasi oyo bazopartage, okoloba na bango nini par rapport ya pasi oyo famille biologique? Nazoloba na bango kaka eza likambo eyaka mpo toyaka na mokili mpo un jour tozonga. Lokola ye moma na ye ekoki akende, oyo Nzambe alingaki akende, lokola akei, eza likambo te. Topesi kaka Nzambe merci ndenge azwi ye. Mbote papa. Toyesu lelo, question ya biso eza: est ce que par rapport ya makambo yango, baartiste et musicien baye déjà kovisite bino na ndenge nini? Tomoni na biso mutu te. Artiste musicien moko te aye déjà? Te, mutu moko akomi ya te, ya solo. Alors suite ya programme ezali? Programme na biso nde ezali tolanda ndenge bato poto kuna, place nzoto ya motu ezali nde baoyebisa biso. Toza contact na bango, mais lobi mpenza oncle aokota mabele. Ye mpe ya biso kaka pasi, pasi makasi, age ya mokie. Lobi na ndenge na biso ya Kinshasa, toprépare nini mpona journal lobi? Journal lobi, ndenge eza boye, fallait toprépare. Tomoni ministre ya culture aye te, mpo ndenge aza star, il faut bakende kodécorer kuna ndenge badekoraka bastar na Victoire, mais tomona ti sikoyo toyeba te. Bato ya théâtre ku tomonaka baoyo baokɔta kaka lelo, lobi soki akufi bake kodécorer, mais ye musicien monene abeteli mboka, asaleli mboka. Mais toyeba te soki lobi bakodekore nkombo na ye, mais eza kaka mpasi na monde ya musique yango. Soki boza na bolingo te boye, omona eza kaka mpasi, mpo Fafa de Molokai, ndenge abeti miziki na mboka, aningisi ebembene, kozala néglige boye te. Bon, aya na famille ya monene, biso mo famille tolembi ye te. Matanga eleka bien, bino mo bomoni kutu ebembe eza te, mais degré ya décoration, toza bato pasi te. Mais fallait kaka na sens nini, ndenge azalaki mutu abetisi na mboka, tolela elongo na bacollègue na ye. Mais tomoni collègue na ye moko te. Mais akokundama bien, mpo aya mpe na famille ya nzala te. Ekoleka bien, makambo nyonso eleka bien. Même pas bamusicien Viva la Musique baye awa te? Papa, ntina alobi mutu te, seke mutu te, mpo so musicien ayaki, tokotanga nkombo. Nayebisaki yo na émission ya liboso tosalaki na yo, ntango sango eyaki, eyaka na musicien moko alelaki na Facebook ya Papa Chéri. À part ye, tomoni mutu te, tomoni mutu te. Alors, mpona lobi, programme ebanda heure nini, po biso bato bakota mpe bayeba? Mon programme mpenza, so na bino aloba sikoyo, non, tosololi na bato ya poto te, tosali na oyo ya moi, mpo programme oyo biso tokoloba boye, il faut tozwa yango nao na poto. Na poto nde beyebisi biso, nde epermettre biso mpe torépondre epa bato. Na minute wana bapesi biso programme te, mais tozela kaka. Merci beaucoup. Okotanga bandeko baza na poto, baye awa na Kinshasa te, bandeko ya famille. Bandeko ya famille, force mpe courage. Bandeko ya famille, nakoloba kaka oncle na ngai Coutinho Fernando, Nzambe apesa courage ndenge abungisi yaya na ye. Natangi lisusu noko na ngai Suri Mambika. Yaya Coutinho Fernando, natangi su oncle na ngai Suri Mambika, Nzambe apesa ye makasi. Natangi su mama leki na nga Gala, mama leki na nga Bob, Anaisi Mokentu, natangi Nicole, biso nyonso. Nzambe, famille eza monene, eza eloko ya esengo te natanga bakombo, mais eza kaka mpasi. Courage, Nzambe asimbaka motema famille nyonso, akonsole biso.